mais beton lelo aye atala lobité de bonhomme peut banzela eko mai wana ekendaka ntina fleuve beton na beton donc komi lelo atolingo tonga facho bimika libanda lupango na bino otali be na otongi ndenge ni awa bakartier mosusu ezalaki soko ozobima zwa deja botino ya mbula tike epa bavoi po kozongela bo bamisusu bazwa babwatu na bango babimisaka deja ku ayebi ke soko ebeti na kozonga na ngana idps viva mais lelo motu nyonso akomi asire abi ata mbula ebeti kuna tokoma beton na be yango biso nyonso tolobi akolongwa ti mokolo babeton wana ekoku soki ekufi te aza na tozochange constitution bamata bakita changement ya constitution tosalaki interview na TV5 Monde na France 24 bato mpe bayisingaki ezolekaka deja tobeti bango biloko toyesi bango clairement Tshisekedi aza nanu donc constitution bozoloba wana yo journaliste ndenge oza boye française ndenge oza boye soki oyoki ke Belgique azobundisa France des sortes de bandits après Belgique ayesi bino bokatela ye eteni ya mabele bino bolingango siko biso topesa po toza babolole constitution oyo eza acte de vente eteka kongoka il faut elo ndela tala lobi awa Congo eza beton na be awa tina idps viva betela moko atombolo maboko match eza kobaluka na ba axe nyonso facha yeba eke Congo ifo ekende coupe du monde po misala na ye eloba mokili mobili ba joueur na biso baza ba ambassadeur oyo bakopesa message ya République démocratique du Congo yango abetaki liboko na table ke Congo ezokende coupe du monde toke to toke te ba Brazzaville bamoni balobi président mondialiste ye Paul Kagame lo Sasulo beton na be umela na yo Sasuye moko atuni alobi mais oyo Congo Kinshasa ekomi égal à Fachi be Brazzaville mpe babetone be Paul Kagame amoni Fachi azokota tuni Sasunaki Sasu alobi kokima na saa wana kobeta yo idps viva alobi akima baisi okokima te Sasu alobi te naza awa akobeta yo abi te président ya boya mbinga boso abetinga kutu kosuka oyebi ke Paul Kagame atambola na termus ya pe idps viva Facha koti atala alobi bon Brazzaville boye mbala moko na ntongo RFI azwi yango alobi Facha aza star ya Afrique mobile aza na conquérant yango babendi Martin Fayulu mato babi place obanda kokende tya podium na Saint-Thérèse Facha atongi stade ya kito mpe bamoni oyo kuna bakobambo maba beton nde moto azobetone tobengaka ye tozobenga ye baboya bandima oboyaki ye lobi lelo kondima bakomesanaka idps viva nakuta na kombata moko ya mwasi na ye mwana na ye aboti na césarienne na mama yemo mais kombata so esanga na esengo aza à l'aise alobi kuna gratuité na na bandokanisa yango luku nga moko namoni na me bapesi bamédecin wana balobi bakipe mwasi wana kito idps viva tala siko makambo ya Fachi beton mikolo eza oboti na gratuité atangi na gratuité Fachi be kala te bokoyoka bana nyonso mibali na Congo kaka Fachi be oyoka bana basi Denise nya po bana soki kaka mama boti bwa raisonné alobi papa opesi mpe eloko malgré otya mais awa opesi eloko awa beton na be makambo eza ya koyini eyindi deja nazoyesa bino ke na minute oyo Paul Kagame mpe namoni ke te Rwanda eza lisu ya ye te abandi oloba ndenge nini Facha koyamba mwana biarimana boyebi ke carte Facha aza nango Fachi carte a nango kata kamera mabo boye
monde entier, ba Canada, ba pays francophone, ya Afrique basanganaki na Brazzaville. Balobi soki Rwanda zui sous poste na biso na sotolo. Poste oyo il faut République démocratique du Congo. Fatibe. Il doit se vivre. Or tant que Fatibe toi so yango ezoko ma contrôler ba pays francophone, même Europe, y a Afrique partout. C'est pourquoi naloba tona boum. C'est pourquoi boyokaki na kati ya France organe oyo epesaka ba demande d'asile na France babengango OFRA ezalaki wana infiltré na service à renseignement roi IDPS viva musala ya OFRA eza nini bazalaka kuna yo soyo kesenga identité na yo nini demande d'asile politique to nini bango kaka machaki bango po balandelaka congolais nyonso oyo azofinga Kabila kimi kuna to Rwanda wafingi Paul Kagame kimi kuna ifu baboma bango nde baza ba avocat na ba kopesa identité na kotoke novanda bazwi nyonso na butu babomaka yo te soko yaki ka maladi balandi on hôpital ba esi médecin bare IDPS viva nde yango ba ko détecter yango na service kaka renseignement français baza na des services na kati ya France. Il y a DGCI na DGCE. DGCE ezali service en renseignement externe. DGCI ezali service en renseignement externe. Interne, externe, merci. Donc, tango baye kozwa carte wana ke non. Pression ya poste o ya francophonie na Congo emati. Toza na choix te. Canada déjà lobi soki Congo azui yango te ya longwe. Lelo Afrique mobimba ba pays francophone ba sali réunion soki azui yango te a longwe. Yango fati beto tindaki Juliana Lumumba alobi kende kotela Emmanuel Macron zagala. Akwe ndenge kaka mama kai kwamba ko esaki Donald afinieli Donald Trump akoya kate alobi nyonso koloba mwasi apembe na zondima ya na bengani na ministre Rwanda Bimali ba bekela pati beto mamo nazo sabino ke eza roinda fati beto telemi na ba axe nyonso donc Rwanda bazomona te bakosala lisusu nini bakenda kolela na kati ya États-Unis kolela wana babanda kolela l'économie ya Rwanda ekoyisiko na minute oyo marche basalaki identification ebandi na Caroline na ville ya Caroline nzoka ba Rwandais bakota ebe omona bangoka ba noir wana ke ba noir américain nzoka ba Rwandais na ba roi donc pona Paul Kagame États-Unis ekomaki lokola base arrière na ye pour le financement de la guerre ya Est. Assassinat ya Donald Trump. Vous voyez que Rwanda zanaka bien parlé. Vous allez quitter mais l'homme na lobaki. Nazo Sabino ke mambu masobele. Même kokosa na maladie Paul Kagame akosani ayebi ke ba kokuta ngana opi. Na ba ke muta maladie abundaka. Donald Trump ngate munda na boma. Nzoka réseau oyo muto bakangi wana za iranien wana boyebi ke Donald Trump na Iran bazoyokana te mais botuna bayoyokana te pona ni parce que Kabila na Paul Kagame bateka iranium ya Congo na Iran nzoka Iran eza pays voyou moyen basimba isu iranium ya Congo eza te parce que iranium ya Congo boyebi bateka nango esala na kati ya Japon monde yokana biloko wana ebima te mais bango réseau na bango bazalaki koyoka na komako kwa États-Unis da Donald Trump balobi funa tia bango déjà au mufu IDPS viva nde yango mwana mateta telemi Donald Trump abi non funa bandokanga bango moko petit oyo koloba zozwa anga batali ba chinois bazongisi batala Poutine nga moyena kota or makambo nyonso zosalama Poutine azwaki déjà baka sable mokolo ayaki États-Unis da Donald Trump abetelaki carte union abi ovanda na yoka makambo wana Ukraine négocie
nasilisa na makambo nyo nalobetelo carte parce que mboka oyo elingaki kobimisa 3e guerre mondiale ezali la République démocratique du Congo. Esengaki président kozala na Congo azala na bwanya lokola roi soa. Yango siko Fachi Beto azana na intelligence ya roi Salomon bato akati o bazalaki na relation na bamboka wana ke kuna soke yindi bango ba indisi awa Fachi azotia bango à l'aise. Ke bozala na ki oyo mboka na bi tosalela peuple ko. Zoka Fachi ayeba ke Costa Mutamba yo sokola kaka ba pri. Sokola ba prisonnier bimisa kuluna zonga na ndaku na ba akende kanya makase kuna tokokanga bato babela malade ya masu lokola be mina tango aleli onga na bela malade ya masu na sombele ba pampexe be na sombele na ba pona oke place a vie subela kaya kokovanda ko Shadara meki atali bo akangami apike crise ba memio na hôpital azoka so ambulance azoka nsaza na Air France azokende France akende zo sweku asutuka bo azotuna mwasi tozawa mwasi ebise na mama ye ite pese viva metela mu kwa tombolo maboko abina ozala mama ye mo awa yo Facha kotika yo timukolokoku na cimetière Shadari makamuna aussi bozalaki awa ke kusi ku Facha ebiso na zabe abeti makofi na beto tiale ye wana azolela maboko pa ide pese viva mutu na mutu azwa ya ye kifunda na ye bakomi kotala na sabino kamera mitutu si mutuka na alobi te na mikosa na nga naza na opi po makambo nazomona ngo clair te bakozwa biso moko mo ba généraux tocelaki mutema bazaku yango Facha alobaki na travailler de saliboso ezokite za bandu metela Fachi Beto maboko me place oyo Martin Fayulu utango président azwi vol azokeki kwiti Martin Fayulu asali replisera stratégie ake kotala ngo na bako azwi makambo ekosuka ndenge ni abengi Prince Penge yo yakana Prince Penge mbala moko azwi appel ya Fredi Matungulu ayebise Prince so otiraka kota tata wana okotikala danser ya libe oyebi ntango bake États-Unis d'Amérique Donald Trump amoni Fayulu atali bo alobi Michael Jackson da abi Michael Jackson d'Afrique Prince Penge alobi mesiko nga nazoyoka soni na koyisa Fachi ndenge ni Fachi Beto pardon changa ata mandataire Prince Penge azopesa kombo ya mwasi na ndenge baza wana bazopesa dia likolo zopusa na pembeni na masuwa no batika ba oyo bakota IDPS ba Sénégalais Burundais mwindu tu me babima ba Marocain IDPS viva tango tosengi Fachi Beto bakanga ba izini nyonso akaro mutu na mutu azonga ndenge azalaki parce que tomona raisonnement komi ya bashi IDPS viva metela Fachi Beto maboko toyesaki bango macho nde balukaki mwana na mwana koluka nzela na ye bati yo wana na kati ya ndako azolengaka ayebi te na kosuka wa do babord oyo mbosa bandaki kobeta wana ke nos frères députés de Nord Kivu et Sud Kivu quittaient les groupes armés. Andaki kobwakela babati lukwe ntango nanga azalaki na bassurance na bagouvernement nazali na assemblée nazali batango bango wana bango oyo lelo me Fachi alobaki na kosala frais de boulonnement ya suka nazo sabino ke batu ebele bazoloba Fachi alongolaka batatana te ndenge nini na système ya constitution na biso oyo batatana bakolongwa te parce que baza ba leader na ba parti politique na bango avec notre système politique eza na système ya majorité parlementaire et chaque fois majorité parlementaire eza composé na ba parti ebele il y a pas un parti politique ebima majorité na parlement donc il faut force à bahati force intel ya kamere esangisi ekomi majorité parlementaire sikoyo ntango tokomi majorité parlementaire bakokweyisa ke biso kota na biso efu tozwa baministre bamandataire babourgmestre bagouverneur mwayo boya parce que eza na carte na constitution dans ce cas moyen kolongola bango ekozala te bakopesa ministère
parti ya bahati akotala ministère eza moko nga moko na yo koboya yango ndenge ozomona sikoyo place constitution eza mabe bagouverneur baoyo bazosala mabe na baprovince moyen parti a décidé alongola bango eza parce que pouvoir na ye eza un peu limité na façon wana il a fallu gouverneur va voter les motions à partir de l'Assemblée nationale pro. Député provincial ne va voter les motions à l'ongolaï. Donc constitution oyo ne bozo monango etika kibiso na piège. Constitution na kati nango ezo pesa ba chance égale ya yo congolais na étranger na mboka oyo. Yango boyoka ke chinois bomi congolais na Congo. India bomi congolais na Congo abenganye na musala plus kutu ezo protéger bango ba indien na ba rwanda baza bo ba benga bango ba minoritaire na kati wana eza bongo IDPS viva oka mutaloba constitution po aumela na pouvoir oyebi te tuna wana eza mutambu soki Paul Kagame azoloba lelo eza po na constitution azoloba pe clairement que non mboka wana naza na kati non Kivu na Sud Kivu ngande mutu nazobunda ta basali ba dialogue na bango eloko esila te. Pourquoi solo babongo? C'est parce que notre article 217 ezo permettre que le Congo lorsque zo kana tena voisin na yo il faut katela 350 km ka IDPS viva. Sikoyo tozana 9 voisins. Tangu Rwanda kosala bango tokateli 350 km. Brazzaville ayoki tokateli 350 ngol. Angola ayoki tokateli 350. Bango nyonso Zambie, Burundi, c'est le Congo ici. Eza la constitution. Okoka mutasolo bape kontala papa. Bo panza message na ba jeune. Ba jeune bayeba ke même opposant o bazobo ya constitution changer. Baza ba pion ya Paul Kagame. Mboka na biso c'était comment? Donc constitution il faut quoi ya po buso ba wana ici là. Constitution mabe na mokili eza ya biso. Katumbi akeloba ke constitution kitoko na monde entier eza ya République démocratique du Congo. Ngana leki na émission na lobby Katumbi. Constitution malamu ya Congo lobby eza malamu pona bino be étranger. Pona biso ba Congolais to boya. Katumbi basenga tata mwasi na ya bima. Aya boye abimisi tata mwasi ya mwindu lokola sene. Sénégalais. Ba bime yo tata no azaki mundele tata mwasi boye ndenge ni. Omoni place potopoto sokoni. Na shita. Wita. Omoni place potopoto sokoti la bango. Batu wana basali nyonso. Même Léopard, Katumbi, Kabila, Kagame bache bambongo balobi Léopard ekokende Coupe du Monde. Sikoyo kana biso ekomaki ba africain nyonso balobi biso nyonso sima Léopard parce que soki Léopard aleki to bando kende 10 pays na Coupe du Monde. Dans ce cas Katumbi yo soko ye a to sala kisi to boma Léopard yo to soko misondu IDPS viva. Malamoko banganga bale bango mbongo balalisi banganga musuna ba hotel a bapesi bambongo malamoko Fumugimbango alobi albiti obolesa ki yona nuzo elo bon esanganaki bon mususu pe utaki bandundu uti bandundu esangana oya selembao bon tango ye albiti alinga boya biwana boyebi atelemi deja alinga boya babite oyo macho to betango de jour il faut ezala pe na de albi Débit refusé. Débit refusé. Oyebi match wana eza significatif. 2 ans. To beti débit na biso baboyi. Débit wana eza ba manda mibale ya fachi na maye. Neto bandi na 3e bi. Neto sokende sikoto bongisa mboka. Zamba zola kisabiso ba signification. Eza ba sinditan. Mbule beti tozota la match na se mbula.
et tozotraverse jour oyo tozokota jour mosusu kolela bakongole ma ya miso topangwisaka te tokoti na jour mosusu na ese président esaki biso baegyptien bomoni bokomonaka bango lisusu idepese viva aci beto mwana nzambe ayesi bino ke beto aza mwana nzambe très sûr azoloba bango clairement aza à l'aise na obetisa coupe d'Afrique na Congo na 2029 bino bosala calcul ya olongwa 2028 ya lobi obetisa na 2020 ayebisi badepute awa na okende horizon kotonga Congo na 2030 idepese viva bayela tuni prince penge mena kokoma ko tosombele deja bakani mpo akobanda otambola nango totali tolobi vie simbaka kanze awa moye eza lisu te mpo karte ndenge eza boye ni opposant ni na pouvoir moto akobimisa motu faci aza na nzela oka wili bakonga te abi nzambe balongolanga 5 ans batya na faci be après aye alobi na esili kaka te l'homme de la 4e république avec Fachibe 4e république wana zo senga bandeko au moins déboulonnement au moni ko condamner Kabila eza kutu muke 4e république cela signifie que makambo mangungu oyo nyonso tokoyoka kango lisusu il faut donc na 4e république avec Fachibe donc béton na béton mutu na mutu akomi otala lobi te so na tikali libanda masuwa no aseke nga mpo na nga politike si nasonga na nga koteka pe